Kitoko ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Oyo kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Botala bafilme, botala nyonso. Les Amis TV ya biso moko ye. Bofinga, batonga, botonga. Les Amis TV ya biso moko ye. Image qualité sans boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Ebanda boni yo finga Les Amis? Les Amis site ya kitoko, eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Ebanda boni yo finga Les Amis? Les Amis site ya kitoko, eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Kitoko boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Site malamu nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Kofinga, botonga venzora. Les Amis TV ya biso moko ye. Babi Papi Mokoto, président élu de Matonge, masa na ngai, masa Selesino, yo oyebi na lela o fort, mon ami, mama na site, monde entier, mama sika yango oyo Les Amis TV. Papi Mokoto, so olingi otala théâtre, baartiste, musicien, politique, sport, Les Amis TV, sans polémique. Papi Mokoto, otalaka ye, président élu ya bana Matonge. Bana Matonge moma, so vana Matonge toyebi ye te, so ovanda Matonge te, so koya koya, so mpona ozwa mwana Matonge ya solo, oyebi Papi Mokoto. Biso tout totalaka yango nde bazo oloba nini, oloba nini? Papi Mokoto, Les Amis TV, nga naloba mingi te. Image qualité kitoko. Nayebi se makambo eza wana, ye nde makambo oyo. Site kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Site image nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image qualité so boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Balobi vie na biso Luyimbulik, bon, Luyimbulik, totalaka mingi na bana na ndako Les Amis TV quoi. Eto Samuel leka kuna, opesa ya Les Amis TV. Bon, yoyebi kaka masolo ndenge ezalaka. Oyo site kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Wa babi site ezaka moko, Les Amis TV quoi. Babi biso tu Papi Luau, babi tozala na tosabone, babi neza pepa biso tu tozala nanga, site eza moko. Est-ce basite na bango tosepelaka nango te? Nini yango te te? Babi site eza moko, site eza moko kaka, site eza moko. Basite na bango tosepelaka nango te? Nini yango te te? Biso toponaka site moko, Les Amis TV. Mpe na ngai oyo abora. Ya naloba. Naloba. Sakola. Sakola. Panza. Panza. Eske na kati ya monde na Afrique oyo, site nini bosepelaka nango? Les Amis TV. Bafinga, batonga, bakanga pamba, site nini tosepelaka nango? Les Amis TV. Oyo site kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image qualité so boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Bafinga, batonga, biso se Les Amis TV ya biso moko ye. Mbote, bonjour na balandi na biso ya Les Amis TV. Vraiment, est-ce que j'aime bino nayebi ke bozali kosepela. Le rendez-vous est là, marakuja est là, mwasa mokuse vedi makambo ya milai. Biso vraiment mosala, eh, merci à toi mon boss Papi Mokoto, vraiment. Merci na balandi na biso kaka ndenge tomesana koyela bino banews. Merci vraiment à toi mon boss Papi Mokoto, depuis France, président Matongi, et pourquoi pas à Piro Malanda, mokonzi ya batouriste na kati ya Bruxelles. Biso vraiment toza na les rendez-vous. Les rendez-vous eza wapi? Les rendez-vous awa toye vraiment, kaka ndenge ezalaka, biso mpena télé réalité. Toye wapi? Epai Dinara, musicien Maison Mère, Wenge Musica Maison Mère de Werrason. Donc toye esika ye azalaka, toza na mituna e baréponse eza ya ye. Bientôt la bozozwa yango. Vraiment tozopanza nteke elongo kaka ndenge bosenga mara mbala toza na besoin boye. Biso tosalaka oyo bino bolingi, parce que na Les Amis TV esika nde mosala ezali mingi. Bosabone, bosabone, bosabone massivement, ekosala biso vraiment babien. Bonjour Dinara. Ouais, bonjour Mara. Boni santé? Ouais, santé ça va, na ngolu Nzambe ça va. Boni santé ya Maison Mère? Dans l'ensemble ça va. Ça va. Ok, merci Dinara. Dans l'ensemble, ça va. Dinara yeyo, biso vraiment toye kaka na mituna vers ye, ye ako répondre biso o ezali ya ba question na biso. Dinara, oza lelo na maison mère, otambolaki tambolaki pe mwa ba groupe ebele ebele, nayebi te soki ba groupe combien tout tout tout. Groupe moko. Groupe moko kaka. Ouais. O rappeler ba fan na biso ba yeba ba téléspectateurs. Marquis avait na JDT. Eh. Après banchiki na ngata na vidéo banchiki il a na ko intégrer les marquis à JDT na sali 14 ans et voilà aujourd'hui je suis maintenant dans Wenge presque 2 ans. 2 ans déjà. Les marquis ozalaki nani kuna, ozalaki na moi grade ou comment? Ben, parce que 14 ans. Un simple musicien. Ozalaki un simple musicien. Kondimaka makasi yango na 14 ans. Voilà un simple musicien mais un bon cerf aussi. Ah. Parce que je travaille aussi dire là-bas. Voilà. Ok, merci Dinara. Lelo pembeni ya Werrason, tomoni yo déjà oyembi déjà na 2 ans wana oyembi na ba na album ou comment ou soit ba peso déjà chance ya kochata moi vocal na nzembo moko. Ouais, na Wenge maison mère na 2 ans déjà nazo kokisa na yembi de moi 3. Malgré tout bilo na yembi na bimi bimi na te mais na yembi de moi 3. Déjà na yembi na formidable. Formidable. Bozoka kala mingi te na nzembo ya café room na intervenir wana. Et en plus wana twana ba nzembo mosusu eza ba nzembo ya kati kabi twana tamo électoral. Voilà, twana ba nzembo mosusu tosali sali ba nzembo pe ba publicité pe mosusu tosali eza kala mingi te bakoza fit moko le roi de la forêt sali na sai sai. Eza comme chanson quoi. To intervenir pe wana na kati na ba care voilà. Formidable ezoya olobi ke boyembi yembi yo poza na nzembo bapesi yo chance ya kotia chanson na yo moko ata na album. Non, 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 nzembo te, sauf que deux personnes seulement qui le roi de la forêt a autorisé bango batia ba nzembo. Eza bongo Café Room na Nicodème. À part Café Room na Nicodème de bango nde batie ba nzembo puis na trois génériques eza wana. Alors ngana intervenir na solo voco mo na nzembo ya Café Room. Est-ce que tokoyoka ngo? C'est il faut bozela ngo tanga ebima. Bon, moi toyoka ngo eza te. Est-ce que kosala biso mwa ya maison mère moko ta avant yo esa biso bien? Ya maison mère eza mwa ebele, hein. Oponi kaka moko kosalela biso ka mwa oyo ya ngai Kelvin Senkoi motema etondisa mona esengo tobanda na ye na bapasi minyoko bayeba ngwena basekisa mino bazela bamona beshek mais ça nous a aidé au contraire on a avancé toboyi te moto na moto na lupemba na ye Kelvin Senkoi okoki pe kolinga oyo okuti deja na misolo na ye eza ba réalité tokutana mokila nzambe l'exception ne manque pas dans tous les cas ba chéri misusu bakolela que Dieu ava balangwela ye mel na ye moko amilangwelaka nanu Glevi Futila abanda na lili na ye na souffrance ba mérita voilà. Wana eza tiré un album nini? Eza na 7 jours de la semaine, Na eza 7 jours de la semaine. Toza na ba titre neti ba malembe ya moni formidable eza koya pour que et accompagner ka 7 jours de la semaine. En tout cas, félicitations, voilà. Dinara, oyembi bien vraiment. Les amis TV, balobi mingi mingi bo s'abonner massivement vraiment et ça langa bien. Chaque jour on azo kota na mona ki bozo bakisa mabozo ya kaka talaka esika mara zali. Musala vraiment kitoko tozana na pona ba finga te ben jure te biso vraiment boulot hein mon boss Papi Mokoto Dinara pembeni ya Werrason izo sala ndenge nini. Pembeni le roi de la forêt et ça langa est bien parce que ça rêve ya vie nanga. Voilà. Donc, il va un jour aux Alapemena Werrason. Ben oui, c'est un rêve pour tous les musiciens. Autres Arandera, Wenge Musique à maison, mais avant que tu intègres le groupe, on a. Déjà dans CV Wenge Musique à maison, mais on a CV moi déjà à Makas. Ils en avaient prévu belé sur le marché des disques, voilà. Tant que Zaradi Banda, on a un jour on a bête à Pemeni wana. Voilà le Lowe Ransom, hasard reconnu mondialement. Alors on attend un passage dans le soba autant ba ministère Wenge Musique à maison mère, Dinara il fait partie. Donc déjà c'est un honneur pour moi. Même pas nanga mais même na bana nanga na génération future nanga et c'est l'honneur même pour na bango. Te koko na biso mwa betaka na Wenge Na Wenge Musique Musique Maison Mère. Grand comme mourir ensemble. L'autre beta bato. Bazara fier ya bato ba beta pembeni ba papa Franco, bato ba beta pembeni ba papa Taboulay. Vraiment. C'est pareil aussi avec nous de Dinara. Aujourd'hui, je suis à côté de Werrason, ça me fait vraiment énormément plaisir. Je me retrouve. Voilà. Ok, Dinara. Pembeni ya Werrason azo se retrouver vraiment. Ezalaki ba rêve na ye na Les Amis TV. Vanette Bindanda Landu na kati ya Belgique, bo s'abonner ebele ebele. Pourquoi pas à Floribert Kalombo Kansongo na kati ya France, bo s'abonner ebele ebele. Boya vraiment ba biso koyebi te mingi mingi tunanga mpona kotonga ndako etage etala na ote ya maçon te, etalaka mpe ta ya architecte te. Voilà, toza na Les Amis TV, bo s'abonner chaque jour, chaque heure. Donc toza vraiment na bino elongo. Dinara, koya na na Wenge Musique Maison Mère, mwa bakali ezalaki te, mwa bato ochachacha banini ezalaki te? Ezangaka nango te. Dans la vie générale, biloko tone bakoki ya jambe ezangaka te. Koya na okutaki banani banani? Koya na nga, nakutaki bamiel, nakuti banicodème, bacafé comme balimousine. Na bachanteur oyo nakutaki, ezalaki bango quatre chanteurs wana plus Nicodème. Bazalaki déjà na États-Unis, le Roi de la Forêt. Ntango na intégré groupe, bango bazalaki libana mboka. Nga na intégré groupe, le Roi de la Forêt akuti nga na passé sous test devant lui-même, les boss, voilà, validé. Ayambaki yo directement? Mbala moko, parce que mosala ezalaki. Ok, ayambaki yo directement, boulot ezalaki. Totatunaki te. Ntango naokende mabuki Malbonege, le planificateur mpe nanga na Paris, ayebisanga: kende prouve kaka oyo oza nango kati na yo. Yango namemelaki bango basiare nanga, badorote mafuta, bamariette, badega Schengen na babordeaux, babeti matomona la haute tension na kati ya London. Ntango bayoki no Dinara déjà na Maison Mère, bato badutaki te, parce que bayebi baépreuve deya tosalaki déjà liboso nde toyembayemba. Bayebi ke donc comme aye na Wenge, akoyemba susu, akosala su ya ebele koleka. Voilà, yango mpe lelo na Formidable na prouvé lisusu que je suis vraiment le ministre d'ambiance. Et quand les gens vont écouter, les gens vont comprendre que je suis vraiment le véritable ministre d'ambiance. Ok, ministre d'ambiance Dinara. Toyoka mosusu su ya Maison Mère, champ mosusu esala biso bien. Nini? Mpe batéléspectateur na biso ya Les Amis. Sylvie, benganga na pokwa po tosolola ansi de jie. Nakokoka te kofanda ngai moko. Soki likambo mama, nani akokonsole nga? Yo nde support ya pasi na nga. Ma Sylvie, viens me consoler. Yaka, reviens chou mama, koboya te. Mapato ozali oyo motema nanga elingaka. Ekomi kaka likambo na bondela. Yo nde ma ya moto olembisaka safu. Oza susu kolembisa te, okomi kotumba. Sans toi, sans toi, motema nanga désert. Nayebi oke mobembo likambo te, me soki okei okomi, yeba kowumela te. Sala yo zonga, motema eza kozela yo kaka. Mampata mama na Exaucé, mama na Gladi. Bravo, bravo, vraiment Dinara, bien chanté. Balobi nulle part ailleurs, kaka na Les Amis TV. Les Amis Esika wa vraiment os'abonner directement, bo s'abonner vraiment massivement. Esika wapi boss, mon boss qui solol vraiment pour na lobaka que chez Maracuja City solol, moi aussi j'étais solol franchement. Donc Pierrot Malanda Mokonza, ba terroriste, ba bon guérison na kati ya Bruxelles, pourquoi pas Adadi Manaka yanga ndeko, babi moto azwa charge ya olati ya Maracuja. So na lobaka so oleki ye o remplacer et salon de coiffure eza kaka moko na gare du Midi chez Dadi Manaka, okoti okobima ndenge moko te. Voilà, Dinara. Yes. Tolandaki baémission mosusu elekileki, crachaki si Héritier, boza na problème na ye? Ah, bozozongisa su masolo ne boye ndeni? Te, parce que tolandaki landaki, ah, toza na Les Amis TV. Ntango wana, ntango abungaki yo, nazongisaki ye na nzela. Abungaki comment? Parce que wana ezalaki bachaîne na bango. Ah, toza na Les Amis TV. Nakobeta mpe masolo na ye ti ezalaki na ofula nga nabeta na Wera. Ah bon? Nga na top sikisa moto anotanga nkombo ya ye ti soki nazwa ntango ebele ya kosula makambo nayaki na opese mpifo na opese makambo. Nga nde Formidable, nga nde makambo mokili ezele eyoka ngai. Ah bon? Chanteur ya mélancolique ya voix de tête. Donc bomela na Héritier moto? Non, tobeta kuti makambo na ye ti maison mère tona baactualité ebele ya kosolola ndeyao ya petit frère wana. Donc tosola makambo eza ebele. Oh, aza petit frère. Tosola makambo ebele parce que bamercedes coupe mpe koti sikoyo. Ntango oleki na Wenge, opeye bacar tout, mais ntango opeye Mercedes te, cela veut dire kokoti na CV ya Wenge ya mituka te. Ah bon? Donc yo nde oza boye na Maison Mère, déjà ozwi mutuka na dezaka? Déjà na bacar. Ozalaka déjà na bacar? Bo ozwi na Maison Mère ndeni? Natambolaka déjà na bacar. Ok. Bomona bajeep ministériel ti sikoyo na miniti tona système ya 300 coupé compressor ya bleu de nuit. Ntango arc-en-ciel ebima, yango nde moto ebimaka. Ne climat ekoti. Donc asombasomba ne bamituka. Mais bapeya Mercedes te. Identité ya Wenge na mituka eza Mercedes ti. So faut payer Mercedes. En plus Mercedes nini? Faut ezala 300 coupe libandi. Yango esimbaka na baclimat oyo boye. Ntango nakataka yango sikoyo. Vraiment. Libandi ya koko Linara. ping pong. Oh. Voilà, peya bakara mapeya Mercedes te. Sikoyo osola makambo nde ndenge nini? Tokosolaka bango ntina pire esprit. Pero ntimbo poto na poto. Yo yebi président Dido. Hein? Nzamba ba immobilier tout. Ndenge kaka Ok, ezalaka. Dinara, Sikoyo, tosola bango tosa te. bango vérité. Voilà. Parce que nga azalaka na bagelo mfemina. Jika ya tongo. Jika ya tongo sikoyo na bando osola. Toyebi ya 6 h moins 3. Makambo na ye ti. Vraiment Dinara, eh moi tosola masola bango eza te babi Eza te. basombe na bango ba Mercedes coupé te ya libandi ebandela ping pong. Batambola bango na ba car, Batambola na bango na ba Mercedes car. te. Eh Dinara Parce bi donc que masolo wana. Mercedes eza à identité côté. ya Wenge depuis 4 x 4 bon chic bon genre. Ouais. Noko fozaka propre, fozaka élégant, sur la parfait ya bien, faut car ya bien Mercedes. Ya omonaka ba 6 yaka ba 5 yaka. Vraiment. Parce na minute on a na Wenge na 300 coupé ya libandi. Blé de nuit ya kanda. Le bon monaka on arrête pitié. Namonaki nga Voilà, motemwe. Merci Dinara, babi nulle part ailleurs. Kaka na Les Amis TV nde bokozwa ba émission ya boye, bokozwa ba série télévisée, bokozwa ba gag, bokozwa ba émission ya politique, toutes sortes d'émissions elekaka awa na Les Amis TV. On a osenga na bino kaka bo s'abonner massivement, et ça la bien mara bien vraiment bika mara solane bien mara sa rankin nazana na pona musala, bino pena distraction boza mopanzi. Dinara, Yes. olobi, maison mère, ba carte otangi tout, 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 Mercedes, Yango. osomba somba na yo, mais kotana osomba te. Nini bozobombela ba fan na bino ya maison Oh, mère? tobombela bango kaka juste formidable. Ouais. Formidable. Eza single to album? Maxi single. Maxi Eza juste single. na 5 titres, 3 génériques et puis 2 chansons ya rumba ya kanda ya kafu. Eza na 3 génériques. 3 3 génériques. génériques. Toi na formidable. Formidable. Toi na parking et puis toi na taxi jaune. Boza na taxi jaune, banani bakobwaka na album wana Esi comme babwaki ba déjà, animateur, ba mosusu abwaka. Jamaïque babwaki, ba Croix-Rouge babwaki, Diego abwaki, Goldberg abwaki. Donc 4 animateurs babwaki na kati ya formidable. Danse nini tokobina ya sika? Ba danse ebele. Ata mwa moke tokoyoka te. Be bango mo bakolo Clifford baza basala Parquet kwa bord. mo- Kotisa bord bien. Kotisa bord bien. Parquet bord mutuka bien. bien, eh. Voilà donc babi En plus, système à mutu parking, hein. mutu nyonso alati jaune azobula. Azobula. Voilà. Donc so olati ka jaune obula. Obula, donc faut batuna matriculation eza nini? Ke bana butu timbela bango je ya butu. Balata Oh. ba jaune na butu bakomobula. Ah Ya bon? soki po bengaka ye te. So moneka na jaune timbaka ya mudana obula. Vraiment. Eh, identité ya Congo ti. Jaune qui ezobula. À quand la sortie? C'est pour bientôt dans quelques poussières de mois. Bozongo kala mingi ti. Dans la moindre décembre, on to bineka kotisa bord bien, Eh, yango parquet bokotisa bord bord bien, bien. bo parquet bord bien. To parquet on ndeni boye, bakotisi boye. Bozokotisa awa, bo Bokotisa parquet boye, awa. to parquet boye. Ok, Dinara. Eh, bolobi nulle Parce que part ailleurs. bakumba mituka mpe mabe. Oh. Donc sikoyo ntango neti nga betano yaka la sambo, donc fona parquet nakotisa bord bien, na parquet yango bien. Donc kotisa bord bien. Nakotisi bord bien, nakotisi Parquet yango vitesse. bien. Et puis naye na parquet Parquet yango na yango bien. parking, na libanda la sambo, coupe telemi na ngwana. Nga na répéter parce que telemi na kata parking. Vraiment. Ouais. Namoni ke bokobinisa bato vraiment mokili ekobina Wana kaka odirata ndeko te ekobina zenga identité. loketo. Est-ce que vous êtes sûr vraiment na eloko bozolambela biso bokobinisa mokili? Taka ba générique ebimi ebele, hein, ba 5e vitesse, koto babinisi likolo, koto babinisi lipeka. Est-ce que vous êtes sûr Bato bokoleka babinisi vraiment? mapeka, babinisi tout, babinisi bien. Basisi ba parti nzoto, hein, bino Te, bozwa bango soki kote. babinisi bien. Mais est-ce que biso 5e vitesse, est-ce que eloko etambola na 5e vitesse malamu biso okoma mituka ti? Oh. Moto jamais kolonga na 5e vitesse, ezalaki po esala tono. Yango moko ya ambulance ebeti tono, Croix Rouge ekolokota bibembe nyonso ezalaki na kati ya ambulance. Bapesi yango serpent de Moïse Jamaïque. Moto etambola na 5e vitesse, yango moko makambo tu baosala esimba ti. Ah bon? Même na vie tobanaka na 0. Moto po aya na mokili ebandaka nano na zemi ti. Zemi ebandi 1 mois, 2 mois ti eke na 9 mois ebotami. Mwana bandi na 1 mois ti akoma na, akomi na ba âge tutu, lelo mpe tokomi ba parents. Vie ekendaka molo molo. Moto moko te jamais mwana moko diku ba abimi mbala moko boye, non. Sauf que mystère oyo esalamaka na temps ya Adam na Ève. Dans les temps anciens, esalamaka bongo Nzambe akreaka Adam comme ça. Esalamaka wana esuka wana. Sikoyo ba vitesse ya nini bino bongo boyela yango na vie. Mbangu, mbangu pema. Yango moni tout ezokende kaka na kati ya ba oubliette. Ezobunga se kobunga. Donc mungwa na kati ya mai donc nayebi te. Résistance ya ti. Aïe. Eh. Mbangu, mbangu pema, Mbangu, balobi mbangu bazokatana, parce que mutuka ba démarrer, ba mona 5e vitesse te obeta Ekokende tono. te, obeta Ah. tono. Biso Yango tozala ambulance les amis ebeti tono. Oh. Au Croix Rouge, ekokota bibembe nyonso ezali na kati ya ambulance. Oh. Kasi ambulance ebeti tono ti. Ambulance etamboyi na vitesse ya makasi trop koleka. Cinquième vitesse. Makambo. Awa bademaka motuka na pont mort, kamvrum, oparke, otie engage vitesse, okoma okende. Yo cinquième vitesse, bango quand odémarre. Bango wana bapanzani, basili mbamo, makambo mpe tout esili. Hey. Makambo vraiment balobi bapanzani basili bademaka motuka na cinquième vitesse te babandaka nano. Na pont mort, na pont mort, engagé vitesse. Réalité vraiment nulle part ailleurs. Parce que la vie c'est un cinéma. Tout on est ont englobé vie en général. La vie c'est un cinéma. Oui. Chacun de nous fait ba rôle ni en jouer na vie na ye. Kozala parasite. Vraiment. Kozala pe figurante ou figurantité. Il faut être acteur principal. Il faut être acteur principal. C'est pour ça qu'il y a un philosophe Cicéron il avait bien dit que connais-toi toi-même. Si tu connais bien au sambouye tina mama ebele ebele. C'est ça. O garder toujours bandi na ozalaka oyo oza. Alors babi garder toujours bandi na yo mikolo ba roulage ba okanga ozo infraction eza yo to futela mbongo nulle part ailleurs car dans les amis TV bo s'abonner massivement hein, Patrick Etimi grand joueur na kata France yo na mara vraiment masolo Chintunga balobi Eric Atika autrement dit Kenjo et Trésor Ntiasa Feza Rajabu mwasi kitoko na kata Bruxelles FIFA Mbomba maman présidente des amis na kata Bruxelles biso tozo dondwa kaka et tozo koba kaka na les amis TV bo s'abonner boya vraiment belé Piro Malanda mokonzi nga loba yo mokonzi na bango na Bruxelles précisément na XL musala kitoko toko baka nde toyokanaki Dinara. Yes. Lelo tomoni Werrason a postulé. Et que lelo soki azwi. Ah, akozwaka soki azwi te akozwaka kaka koleka. Déjà c'est honorable. Problème eza te. Orchestre ekokufa to bokocontinue bino bokokende wapi? Tokozalaka toujours ba artiste ya Wenge Musica Maison Mère pe ezalaka. Parce que loi moko ezo interdire moto na ensemble wana que soki ozo exercer boulot wana ya l'État, peut-être que fonctionnaire ya l'État et exercer travail privé na hotel. Azonga sous ministère te parce que toyebi Elombe azosala na Bandundu, aleka sous na théâtre te, est-ce que oyebi Te, yango? boulot epeki, c'est seulement que soki osala mosala ko exercer boulot mosusu ya seulement qui est avocat. Elombe c'est un maître avocat. Oui, aza maître avocat postulé Voilà. pe. Même si a postulé na kati ensemble wana omonaka wana, ba médecin balaka na kati kuna. Ba professeur d'université balaka na kati. Après assemblée ba mataka ba campus, ba kendaka partout partout na UPN, ba ke pesa ba cours na bango. Na ensemble kuna ba kota, M so ba beta pe M so E P M ba ke na bango petit. Ba vota bango 500. Otalaka sala na balaka combien na kati? Balekaka 50 te na kati. Vraiment. Mais ba votaka bango, si to votaka bango 500. Bakendaka kozwa ba salaire. Bango, voilà. Parce que le roi de la forêt, bando kende kuna pour défendre d'abord culture, parce que c'est un artiste. Lelo phénomène combattant ya mutu moko ta bundela ba artiste ba artiste congolais. Mutu moko te paix à son âme le fait Papa Wemba. Basalaka démarche moko ya kolonga Kisasa kokende poto na le roi de la forêt pour que basona ba combattant. Otika komona te autorité congolais moko te a se déplacer ni ministère ya culture et art. Ba se déplacer. Bakende kuna bakende mona ba ndeko mosusu ya combattant ba souci na bino eza nini? Pourquoi bo interdire ba musiciens basala boulot na bango? Voilà. Voilà. Basala yango te. Le roi de la forêt na souci na sala ba démarche ebele pour que musique ezonga mais esimba te bayaka na ba raison na bango. Ah, au juste makambo ba politicien ba mamso na mboko to comprendre te. Bulu yeke na bulu yeke ka. Ambri total. C'est pour ça le roi de la forêt azo kota ce qu'on a ensemble pour que d'abord à défendre ba loi oyo ezo sauvegarder d'abord ba artistes. Voilà. Les artistes en général, En général. que ce soit peintre, Peintre, comédien, tout ce musicien, monde-là des tout. artistes, tout se retrouvera d'abord na ba droit d'auteur na biso. Yango wana Na ba vraiment. droit d'accompagnement na biso beta na ba orchestre normal ba droit d'accompagnement faut ezalaka. Na mboko ekufa. Ezalaka te. Ezalaka te. Album ezotekama na piraterie. Sur devant tout ça. tout le monde. Ba omona yango ba défendaka yango te. Voilà souci le roi de la forêt et puis tellement asungaka mboka aza na ba ONG aidaka bato partout. Voilà soki ebunda siko mpona culture ya mboka na biso pour que peuple congolais a se retrouver. Tosunga yango abike à nous les Congo. Congo eza yanga eza ya yo eza ya biso nyonso. Vraiment. Congo eza ya biso nyonso. Congo oyo tona posa ya ba homme de valeur. Tona posaka te mutu moko te otie français bana bana na mboka o français esungi Congo na eloko moko te. Vraiment. Au contraire français ne mutu ebomi mboka Ebomi oyo. mboka. Echuma Na ba ba titre na bango ba nyonso na bakada. bazana. Qui sont pour atomboli? Ba Qui mosusu ya s'abstient Olala. batomboli? Misu de pong, misu na kati Assemblée nationale. Azo Ba naviguer ba na. na téléphone na téléphone. Bakomema makambo na bango, basala makambo na bango. Souci ya peuple eza te. Badefendre teka yeno peuple aza boyeboye, eza te neti na miniti komi na galère ya mega. Biso bawifi ezalaka te, bakati biso siko bamega, siko baautorité fo balobela biso. Biso otambola na mituka awa awa, carburant du jour au jour ezomata. Kala mingi te carburant ekoma na 2500 francs. Dis-moi, transport eya komata, vie sociale ezokoma toujours pasi. Mwa te. Baautorité na biso fo balukela biso makambo, solution mpo na peuple. Voilà yango eke le roi de la forêt na nous le Congo ezokɔta na kati pour ke babunda. Même ici bakosala oyo bango bakoloba te, mais quand même bomonaka oui, le roi de la forêt alobaki. Déjà en dehors akozala déjà politicien, il fait déjà beaucoup des efforts pour que abundela peuple congolais. Et ntango akozala na kati, baeffort nini so akomultiplier. Voilà, topesa ye chance, topesa badepute na biso nyonso wana kati ya nous le Congo chance pour ke makambo ya Congo ekende liboso. Toti kolelalela na Congo yango, tonyokami trop na Congo yango. Ok, bonne chance à toi de la forêt. Merci, Tokomi na suka, ba téléspectateurs na biso ya Les Amis TV, toyembele bino dinara ka nde bosengaki ba question ezalaki yanga e ba réponse ezalaki ya ye. Bolandi ndenge apanzi nteke bande bande ti na suka. En tout cas, asololi vraiment kaka ndenge ezalaka. Merci à toi Dimitri Bongania. Bongania TV. Non, Les Amis TV, Bongania nde cameraman. Bongania boss. Yebe boss. Ok, merci vraiment, merci à toi Piro Malanda Mokonja ba terroriste na kata Bruxelles, mon boss Papi Mokoto, président Matonge, donc zala yo vraiment tu solole mon boss. Toi, mais oboki base esika toza te. Eh, babi base nini? Base chez les Parisiens. Ah, et pas base chez Gelo les Parisiens. Fouemina. Papa papa ya bana poto. Papa ya bana poto, donc base pende esika toza. Mais président Dido pe otala yo mokonzi ya ba immobilier, ya ba immobilier tout. Ya ba immobilier tout. Ah. Président Dido ba gros Voilà. budget que ezwami yo. Moteki monene ya ba mapangu so be oza pesa besoin ya lopangu. Président Dido aza wana pena na kwa bondo na sayo, lopangu nyonso kolingela vraiment eza wana. Merci à toi Vanette Bindanda Landu, Dadi Manaka yanga ndeko yanga jusque là tu ne sololes plus hein Dadi Manaka. Quand on a na retiré hein, na retiré signature. J'ai retiré ma signature. Na retiré kaka donc. Voilà. Si tu sololes pas, on te solole pas. Si tu sololes, on va te sololiser. Donc c'est ça, Migolo, je retire ma signature. Formidable arrive bientôt. Bozala patient. Bo sepela na formidable. Makambo ezoya quoi. Makambo ezoya. Makambo ezoya bo sepela. Le roi de la forêt a pesi lisusu makambo na ba dimension likolo. Beti matumo na yo ebika nde tosolaka kati. Kati kotikala kati quoi. Hein? Ata na désert, oasis pe ezalaka. Yo source nanga okomia kule no ailleurs. Nga rezigade pesanga ta verre d'eau Jean-Marc. Soki mileno boyinga lobelanga nayeba mama ya kokangelanga motema nakokoka te Gigi na José Kongolo. Soki les amis boboyinga lobela papi moko to pote ayeba ya kokangelanga motema nakokoka te marraine mandibile miso na ngai emona nde makambo ebongaka koyoka lisolo epai ya moto oyo nga miso nde témoin nabanzaki illusion nzoka nde réalité pasi oyo nazali komona photocopie ya souffrance ya Yesu na kuruze chemin de la croix bolingo ezanga zuzi ezanga nango mpe punissable epai ya les amis nakotuna yango wapi Papi Mokoto. Les Amis TV chez Papi Mokoto, vous s'abonnez massivement. Ce que nous avons news ya bien, on a ba star, on a tout ezoleka na Congo pe en dehors ya Congo. Talaka mingi mingi Les Amis TV chez Papi Mokoto, système ya cabriolet côté tina kati ya net. Papi Mokoto, Les Amis TV, toujours toujours. Tango talika, vous s'abonnez directement check.